eza na baingénieur moko baza koya mpo na nzela kobanda banzango kuti awa bakoya kotala nzela na bapont po babongisa yango baza koya nde epa na biso soki lelo te à partir ya lundi mardi peut-être bakozala nde yango wana tosengi ete volonté ezala mingi na misala oyo toza nango tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Engaye mbuta nkendelo, engaye mbuta, engaye protocole nkendelo, engaye protocole, engaye musicien nkendelo, engaye musicien, engaye presse nkendelo, engaye presse, engaye Yerusalem nkendelo, engaye Yerusalem, engaye Ajax nkendelo, engaye Ajax. Engaye dirigeant nkendelo, engaye dirigeant, engaye mwana nkole nkendelo, engaye mwana nkole. Kibangisoye, esa mabese model, Yerusalem ya, Yerusalem ya, Milbat, adoro kasima, Milbat, abini wapi, Italio, biso tutokile Jordan, Krisina, elo papa bandu. Oye, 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 elombe ya papa. Ayami, bilombe ya papa. Donc papa chuma le bilan na ban, bamba chema douin, et yemba mbangwa. Et ça l'incontournable, l'interrible. Ofrenda kwa mama ti fika, ofrenda kwa presi ti fika, ofrenda kwa espèce ti fika, ofrenda kwa croix rouge ti fika. Gamba oye! Gamba oye! Gamba oye! Pita maboko, eunwe! Embazie! Yangalala! Yangalala ko sotele vie ko kabula koro. Kiesu kina yeto ka kingi. Fumambanza bukatelenge butiti kya munche lukufamuya bisombanto yebi ala sasa mo konzera tempi. Papa tela mato pesa yo mbote. Tozana ndeko ya biso auti na Londres papa Allemagne bito papa tela mato pesa yo mbote. Nabande ko donc suite ya bango botere mato pesa yo mbote. Faki pesa bango nzembo ya lukumbu.
kamoko yevana kyamote kya lukumu kwa masemeto munankumbuya se mwana ye mwanda vela munkumba se mwana mwanda vela tutole Magisme oye! Magisme oye! Magisme oye! espoir du monde universel. Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Sentir à papa toujours en avant, coûte que coûte. Allemagne, la télévision grand familier du Pinet. Et le total, Bangkok, ça y est, il dit saxo ténor. N'a pas oublié ta roule. Ah! Votre voisin, hein? Pas invité, hein? Allemagne, oui! Est-ce que vous voulez se lever? Donc, Fakir. Ayébílẹ̀ kitoko. Yango bebe sikopesi bango mete sika takoyamba saxo tenor na biso na nkombo misato na nkombo ya tata mwana tata Molimo Santu. Na papa moko asalinga surprise na koloba ngo ye aboyi kasi ye alobi ye alobi biso na tv na tia na voiture esenga te Mamun ko na ngene. Wachiga magini tega dove. Zela sabo imoto ya ta. Fumana na tutala ngo. Na bige mo ko ya kine. Tusilisi na kuba tata mwana pe tata Molimo Santu. Amen.
yanchika yuko data mbuata eloko nini papa alobi ndenge nalobelaki na makanisi na ngai na makanisi ya lingomba ye ntwa tata ntwa mama kabo ya kobakisa eza lisusu te owa nyonso ye euti koleka ezalaki na epa na bango biso tozalaki na biso pre ya koyamba mama nsima nde toyoki ke mama akei ndenge lingomba alobi ke akei mpo na docteur ntango nyonso akoya biso tokoyamba ye kaka na likambo mosusu ezali te kofingama biso ndenge papa nzunga salobi na papa samba wana tokoki kolanda yango te ndenge papa nzunga sa azwi exemple ya kolo yesu asalaki eloko te me kasi afingamaki tata simoki mbango ye wana fingamaki papa mfumalon na bango misato mpe bazalaki kofingama ntango nyonso kino mokolo asuka papa azalaki kofingama fin de fe kutu baye kobwakela ye mabanga eloko mabe asalaki ezali te donc owala biso tokobangela yango te mpe tokozonga nsima te mpo na likambo wana bango mpe bato bafingaka bakontinue kaka kofinga balemba te bakontinue kaka mpo mosala bazwaki yango wana ya kofinga soki bafingi te mosala nyonso mosala mosusu ezali te bakosala me soki bazwa kofinga seke mosala na bango yango wana na wana biso tokobangela yango te me toza kolanda nde mibeko ndenge yango ezali nasilisi na nga na kombo ya tata mwana mpe tata molimo centre epakuyamba na ebandeli tomoni ondire son ezalaki mwa malamu mpenza te nalingi réalisation azongisa image wana mpo boyoka message na ebandeli parce que soki boyoki yango na kati bokoyeba mpenza culture ndenge ezalaki te réalisateur oyo azosalela biso papa dieu azongela mwa moke boyoka message parce que soki message eza nyonso te bozwa na kati bokoyeba mpenza te ndenge nini message yango valeur ya message mobimba na yango bolanda sikoyo papa wanzungasa ndenge ayanolaki na likambo ya paul papa paul kisola mwana mpe wana nga muntu nabutaki ye te me nabokolaki ye kobokola mama na ye mpe babutaki ye nakanisi ntango bakendaki na tata lutunu alubaki ndenge moko paul ata azali mwana ya papa charle te me na misala oyo aza kosala oza komona yango te mama na ye andimaki te ke papa charle moto abuti ye oyo mpe abokoli ye alubi nga muntu nabuti ye me nabokolaki ye lukuta ezali wapi polo azali mwana ya papa charle te
Essentiellement, cette émission qui nous a permis de retracer sur le petit écran Humanisme en marche, une émission qui se retrouve parmi les différentes émissions de la nouvelle grille de programme que la RATECI est en train de vous présenter désormais. Cette émission va essentiellement vous retracer les grandes activités de l'Église kimbanguiste pour démontrer à la face du monde et pourquoi pas aussi face à l'opinion nationale et internationale que l'Église kimbanguiste est en marche. Sinon, le kimbanguisme, comme idéologie, comme mode de vie, comme système de vie de toute une population, est également en marche. Dans cette émission, nous n'allons pas simplement vous retracer les différentes réalisations, sinon les différentes actions menées au sein de l'Église à travers toutes les nations où se retrouve le kimbanguisme, où vit le kimbanguisme, mais aussi dans cette émission, nous aurons de temps à autre, comme c'est le cas aujourd'hui, de recevoir des personnalités, des fils de pays, les kimbanguistes habitant à Kinshasa, à partout ailleurs, pour pouvoir vous parler du kimbanguisme dans ces différentes nations ou dans ces différents pays, sinon partout où le kimbanguisme vit. Aujourd'hui, l'émission Le Kimbanguisme en marche a le réel plaisir de recevoir un fils du pays, un terroir, un Quinois, un Djilois. Il s'agit d'Inguinamar, 89. Il a préféré résider en Europe, plus précisément en France, en Belgique et en Allemagne. Et pour ceux qui ne les connaissent pas, c'est notre collaborateur et correspondant en Europe. C'est donc lui qui, avec d'autres amis, soutiennent la RATECI en Europe, réalise également l'émission qui passe ici sur nos antennes, intitulée Émission Yaba Zoba. Papa Nginama Osekula, bonsoir. Bonsoir. Et RATECI azali na esengo mpona koyamba yo, bandeko na biso balandaka yo mingi na bilili, lelo ezali esengo monene mpona RATECI ayamba yo na cadre ya émission na biso Kimbanguisme en marche. Likambo ya liboso tokotuna likanisi nini ezwaki yo mpona kosala émission ya bazoba. Merci pour la parole. Likanisi yo ezwaki nga mpona sala émission ya bazoba ezali nga nazali kimbanguiste. Alors nayaki komona ke biso bakimbanguiste tozali na basekter ebele mpe tozali na makambo ebele oyo mokili eyebaka te mpe oyo bato ebele ya libanda bayebaka te. Biso makambo na biso mingi tokangani nango biso moko kaka na kati ya ndako. Ba vérité ebele oyo toyebi bato ya libanda bayebaka yango te. L'image de l'église kimbanguiste bato ebele bazwilaka yango ndenge mosusu. Nakoki kopesa exemple bato mingi bayebi kaka te na église kimbanguiste tosambelaka kaka papa Simo Kimbangu tondimaka nkolo Yesu te. Bato mingi bayebi ke na église kimbanguiste totangaka bible te. Ya mwana ya komona ke il nasala émission moko de façon que to bano lakisa na bato savoir faire na biso l'église kimbanguiste basambelaka ndenge nini pe qu'est-ce que le kimbanguisme yango nde nasalaki émission. Yo osali émission ya kitoko, émission ya kolakisa monene ya papa Simo Kimbangu, monene ya lingomba na biso ya église kimbanguiste. Mais obakisi so loko mosusu lobi émission ya bazoba. Alors émission ya bazoba wana epesi eloko moko boye ya zoba quoi. Et puis moto mosusu pe oyo azalaka mayele koleka bato nyonso ya mayele abi mais émission wana ya bazoba et effectivement baza bazoba. Alors nayebi te soki vraiment ezali bozoba to ezali nini lobela biso nano bandi ba téléspectateurs bayeba effectivement
bazoba likanisi wana euti wapi? Normalement émission ya bazoba kombo kaka nde moto opesi émission ya bazoba mais mpo na ngai nakoki koloba te ezali ironie wana tosali ezali komikitisa epai ya tata nzambe bato oyo bamoni te bazali na bango mayele bazala na mayele na bango mais soki otali émission à travers cette émission okokomprendre ke tozali bazoba te tozali mayele moto ya mayele soki atali yango peut-être titre moto ezali kobangisa bato mais balobi ifo mikitisa mpo nzambe amatisa yo yango topesi nkombo wana mais motu na motu akoki mpe kodevelope nkombo ya émission ya bazoba na ndenge na ye nakoki koloba te bato nyonso oyo batumbolaka nzambe bato oyo boyaki existence ya nkolo yesu na ntango ya kala bazalaki bato ya mayele mais bazoba bango neti bandimaka nzambe bazoba bango neti batosaka nzambe bazoba bango neti basalelaka nzambe yango ngai namonaki te mpo tozala bazoba mpo toloba likambo oyo bato bayeba ya solo tolanda nanu na VTR extrait ya émission na yo oza kosala extrait moko ya moke bongo tokozongela nsima na mituna na biso VTR. na kombo ya tata mwana pe molimo santu balandi émission na biso émission ya bazoba lelo na mokona lelo toyambi papa elebe toyambi na tina nini toyambi parce que mposa na biso ezali akoka kolimbolela biso likambo etali molimo mosantu ya solo bandeko bazali kolanda émission oyo na collaboration ya Rapelki likambo ya molimo santu na bayo bazali bano bakimbangisi na bao tozali bakimbangisi ntango mosusu tozali kocomprendre yango malamu te tozali kotatone koluka na bible kotanga baverset biblique mpe kokende kotuna baninga yango biso émission na biso ya bazoba tomonaki ete tomeka kolanda koluka bayo oyo bayebi bakoka koyebisa biso kolimbolela biso mpo te tokoka kocomprendre mais mpo na kocomprendre baninga ezali likambo ya lolendo te yango tobengi émission yo émission ya bazoba yo moto ozali kolanda émission oyo mpe ozali koyoka émission oyo longola mayele ya mokili senga epai ya tata nzambe apesa yo mayele oyo aye tata nzambe olata bozoba ya mokili omikitisi na simplicité nde okolanda émission oyo nsima ya kolanda émission motema na yo nde okocomprendre makambo oyo elobami ayo ezali ya solo to ezali ya lokuta soki moye ezali ya kokontakte biso to oluki bato oyo bazali mayele oyo batangaka moyokanda ya tata nzambe bakoka kolimbolela yo yango wana lelo toyambi papa elebe akoka koexplike biso likambo ya molimo santo. Papa elebe, bonjour. extrait oyo towuti kolanda opesi olimboli ndenge nini ntina ya ndenge outi kolobela ya émission ya bazoba. Alors ntango tobandi kolanda bémission na yo ti tokomi sikoyo na volume 4 non sikoyo eza 4e volume mais ntango tozalaki na 2e volume wana batelespectateur ebele babengaki biso batelemisi biso na nzela awa na Kinshasa surtout balobi mais elateli ya papa na biso César eza lokola ya musicien moko boye mosusu kutu ntango amoni alobi oyo ekoyozala jibe mpia na abolimbisa ngai mosusu atali alobi mais elateli wana eza ya kimbangiste te. Alors yo mondimi kimbangiste obotama kimbangiste neti ngai oye koti na yo mungizini na kati ya lingomba. Bon alors sikoyo yo oye obandi osala lokola musicien ya mokili mais ozosala eloko ya papa Simon Kimbangu. Est-ce que ozali komépriser culture kimbangiste ou bien ezaki stratégie eza ndenge nini olata bachenete banini ozobima tout ça ezaki mpenza kimbangiste te ezaki ndenge nini? En tout cas merci surtout pour eloko wana ezali kaka mpona awa partout même na poto pe aussi réaction ya bato ezalaki mingi. Alors bato wana bazalaki na raison ya koréagir parce que ezali mpena image ya malamu te mais mpona biso bien to mpona ngai image wana ezali kosala eloko na ebandeli mpo bato baaccepte oyo ezali mpasi mais na politike ya bato batya yoka ezalaka mpo kosala eloko moko boye mpo bato batya yoka
ntango bato babanda kolanse baréaction na bango ezali kolakisa te bato bacomprendre mpe bazali kolanda émission wana à partir ya wana nde okomona changement nde ye c'est vrai makambo wana nasengelaki yango bolimisi na bandeko nyonso to balandaki na émission na biso nayebi eloko nini nasalaki ya solo ezali image ya kimbangiste te mais ezalaki mpo bato batya émission wana ka parce que awa bozali na baémission ebele na poto mpe baémission ezali ebele mbala moko émission moko ebima sika bato batya yango ka vraiment il faut qu'il y ait polémique na kati kuna nsima nango nde bato bakolanda ye donc ezalaki nakosanaki liboma tout à fait nzoko kosalaki kokufa mozalaki nanu na bomoi eza ndenge wana papa Simon asalaki eloko ya ndenge wana bato bazwaki kasaki azalaki koyeba te nzoko alalaki liwa ya nguma bongo ntango ayo kosutuka boye résolution ekoyema mawa tro awa sikoyo yo ye sur place na Kinshasa yo wana oye oza na biso na kati ya studio omoni ndenge rateleki eza kosala mikolo oyo na ndenge batechnicien bafandi awa baza kobunda kote oyo kuna na régie réalisateur oyo ya biso ya sikisiki awa ingénieur mpiana kuna aza kotya biso bamisapi ndenge nini ozomona fonctionnement ya rateleki sikoyo par rapport ya ndenge oyaki liboso na ndenge okomi sikoyo en fait osala mwa parallélisme moko boye na ndenge oza komona sikoyo eza kotambolela ndenge nini en tout cas nga nazali en tout cas na apprécier courage ya bandeko na biso bazo kotravaille awa vraiment namoni ke amélioration ezali surtout na baimage na baémission kocréer vraiment nazali mpena ravi na komona baémission mosusu oyo nga natikaki te nakomi komona yango vraiment rateleki basali progrès wana vraiment nalobi sans vous flatter mais ezali vraiment oyo nga namoni sur le terrain epesi ngai mpe courage ke biso mpe mpona po totravaille makasi tolakisa bino ke biso mpe tolali komite. Merci beaucoup nabandi bako team de la biso moi volume ata ya mibale ata soki réalisation eza prêt soki eza prêt te to continuer parce que ntango ozosala baémission na yo kuna na poto c'est pas facile de réaliser une émission ya rateleki alors que rateleki eza na siège nango awa na Nkamba précisément awa toza na Kinshasa nde place toza kotourne makambo nyonso nsima nango lobilobi toza na Matadi toza na Lubumbashi na Brazzaville et puis na Luanda yo déjà ozali na kati ya Bruxelles na bandeko na biso mosusu pardon na Paris Bruxelles et puis na Londres en tout cas félicitations boza kotinda biso baimage alors nani nayeba est ce que oza kaka yo moko batelespectateur bayeba soki oza kaka yo moko to bozalaka mwa lisanga oyo baza kotya yo mwa maboko mpo ezala mais avant de répondre à la question na bandi réalisation asalinga signe que bakoki kotinda biso mwa élément batozonga na motuna na biso balandi ya émission na biso topesi bino mbote lelo tokutani lisusu na masolo na biso ya sika masolo na biso ya lelo ezali tolingi koyebisa na bato bazali kolanda biso ete nzambe azalaka moto nzambe azalaka ekeko te nzambe azali ndenge bato mosusu bakanisaka te lisolo na biso ya lelo ezali mpona nini lisolo na biso ya lelo ezali parce que mingi bakolobaka na biso bakimbangisi te tolingaka lingomba na bino kasi eloko tobangaka koya pai na bino to tosepelaka nango te bino bosambelaka mutu lelo tokoexplike ete nzambe aza nyama te yango wana biso bakimbangisi tomoni ete tokoka koluka bato oyo bayebi oyo bakoki kososola bakoki kolimbola
po bato bakomeka kocomprendre ke nzambe azalaka nyama te, nzambe azali moto. Yango wana biso bakimbangiste tosambelaka moto ya solo tokowanga na yango te. Yango wana lelo namemeli bino moto akoki kodefendre makambo oyo ke kimbangiste asambelaka moto, asambelaka nyama te, nzambe azali moto. Yango toyeli bino révérend na biso, pasteur na biso, Papa Lembe. Papa Lembe. Bon alors, awa sikoyo lokola émission ezoleka na esika nini place wana? Voilà, donc place wana ezali na Bruxelles, capitale ya Belgique, parce que émission na biso tozokosala yango na bapays nyonso tu, tokosala yango na Hollande, tozokosala na Allemagne, tozosala na France, tozokosala na Suisse, tokosala na Angleterre, partout bana kotambola, parce que tolingi kovanda esika moko te. Donc place wana bozali kolanda ezali na Bruxelles, ezali musée ezali na liboso nango, et puis botanique eza na nsima. Na liboso ya jardin na bango nde pai tosengaki po bapesa biso permission tokoka kosala émission na biso, donc ezali na Bruxelles. Alors ndenge émission wana ezosalama, est ce que bakimbangiste kaka bazolanda yango na poto to na bano kimbangiste bo baréaction ya bano kimbangiste surtout eza ndenge nini kuna na poto? En tout cas émission bato bazolanda yango ebele, pas seulement les kimbangiste mais na bano kimbangiste aussi bazolanda yango, surtout réaction ya bano kimbangiste ndenge teleki mingi. En tout cas, balobi ke bazo ko découvrir na yebi terme bazo ko utiliser balobi ke évangile ya sika. Balobi c'est vrai to kumi évangile ya sika po mayo bater raption na banda banzambe na biso yango to tozoyoka awa. Alors que makambo wana pe ezalaka kaka na kati ya Bible. D'abord nazo ko féliciter ba pasteur na biso oyo baleki na émission oyo tozali kosala. Coup de chapeau na pesi bango mbote na musika pe na féliciter bango tata nzambe bakisa bango mayele parce que balakisi vraiment ke tozali na ba pasteur oyo bakoki ko défendre Bible. Parce que mingi bakanisaka na église kimbangisi Bible etangamaka te. Parce que misusu bakanisaka na église kimbangisi tolobelaka nkombo ya Yesu te. Alors à travers bapasteur na biso bato babandi comprendre l'idéologie kimbangisi. Alors mais sikoyo ndenge bémission wana ozosala impact nini émission wana ezali? Est ce que ezali ozali koévangéliser to ozali koprésenter culture ya mboka na biso à travers message ya kimbangisme, culture ya mboka na biso ezaleli ya mboka na biso efandeli ya mboka na biso à travers église ou à travers message ya Papa Simon Kimbangu? En tout cas ezali mpona culture te, eloko na lingai na souligner awa ndenge otunaki nga na ebandeli ezalaki likanisi nini ezwaki opo osala émission. Nakoki kobakisa mpe na kati ya question na yo sikoyo Papa Mfuma Mbanza abengisaki bato ya presse, abengisaki bapaster na biso alobi bokende panda na mokili mobimba ngai nkolo Yesu. Molimo santo balukaka ezali Papa Simon Kimbangu. C'est vrai apesi biso autorisation. Alors tovandaki eumeli Papa Simon Kimbangu tangani akei na mbanda ntanda alobi ke ngai molimo santo bokende koyebisa na mokili mobimba. Alors esengamaki ke biso efotolakisa ke Papa Mfuma Mbanza nkolo Yesu, Papa Simon Kimbangu tangani ile molimo santo. Mais tokolobela ngo wapi? Yango tomonaki efo tosala plateforme moko ezali média oyo bato bayebi bato baza na connaissance bakoki banoleka na plateforme wana ya média ntango babandi koexplike bazali na oyo biso tobengaka na allemand anung. Donc moto azali na mwa connaissance ntango abandi koloba bato mpe bamoni ke baza kolanda émission bakoki mpe koréagir po bayeba vérité oyo bazali koloba. Ide eyaki ya parti ya place wana mais tozali vraiment pas wana mpona kolakisa culture c'est vrai mais tozali vraiment 90% mpona kopanda sango ya Papa Simon Kimbangu. Ya solo ezali ndenge wana parce que soki média ezali kopanza sango te ya eloko oyo esengeli elobama na miso ya bato, c'est que média wana eza kosala mosala nango te. Et puis média ezali rôle nango ezali ya kofungola bato makanisi ya malamu kaka oyo ya malamu ya mabende kotia pembeni. Yango wana nakopesa yo mpe félicitation parce que mosala oza kosala c'est pas n'importe qui. Toyebi ke batentation ezalaki mwa mingi okangami kaka na molimo mosanto Papa Simon Kimbangu kangami. Eh bien, il faut que les gens comptent avec l'église kimbangiste parce que ezali message peut et yokanaka pas bato tout et pas d'habitude. Il faut qu'on compte avec nous. Il ne faut pas qu'un petit blanc aille voyer ça yo bongo yo ndimi kamba la bongo poyer azali petit blanc alors que Papa Simon Kimbangu lobaki yango moto moyindo robongo na yonde moto yebisaki biso yango. Bon. Alors nalingi na yeba sikoyo efandeli na bino kuna na photo. Il faut kimbangisme marche non? Efandeli na bino kuna na photo tango bozo sala émission boza ko pesa makanisi na baye baza ko landa bino parce que eloko bozo sala ezali pona
biso bato tokolanda bino na bato mosusu bakolanda bino ekani ezaleli na bino kuna efandeli na bino kuna ndenge bozalaka bino bakimangiste ezalaka ndenge nini okoyebisa téléspectateur lelo bayeba ndenge ozala na Kinshasa olobela yango vérité parce que ndenge toyebaka awa oke poto okokipe moto apoto te efandeli na bino eza ndenge nini. Bon, en tout cas, efandeli na biso ezali bien et puis ezali en forme soki moto alobi ke eglise na poto ezali en forme te akosi lelo mangomba nyonso bazali na poto vraiment bayebi ke église kimbangi tozali organise tozali kosala bino moko ozomona bamakambo tozosala awa na mpona kosunga lingomba bapays nyonso tu bazali motive kaka ndenge papa alakisaki biso ke tozosala mosala ya lingomba tozali mpe kolanda mibeko ya tata nzambe vraiment oyo nga nakoki koloba ke biso na poto tozali kosambela kaka ndenge moko na ndenge bandimi bazali kosambela awa na afrique vraiment différence ezali te entre église ya poto na église ya afrique soki église ya afrique lelo batangi lettre boto balobi boye ndenge bango batoseli ndenge biso na poto tokotosela biso kuna tozali kaka lokola tokendeki bapaya mais église mais base de l'église ezali awa na afrique donc tolandaka toujours bainstruction oyo eutaka awa na afrique ya solo oyo olobi eza ya solo parce que ngai moko namonaki yango le 12 octobre, le 14, le 15 octobre na temple, c'était plein na ba représentants ya église kimbangiste na ba pays nyonso ya Europe ba fandi mokonzi abula zu parole tango ayo kolakisa biso statue oza na statue yango na nano yango te en tout cas non na kopesa yo yango parce que ngai musala na ngai ya kopesa bino kopanza sango po ete boyo panza sango penza ya solo solo statue lingomba ezwi statue ya sika oyo eza kotambusa sikoyo lingomba biso polémique awa eza te lobi ndenge ezaleli bongo yoka opanza sango kuna alors nayebi te na makanisi na yo ntango ozali kosala émission wana est ce que okosuka kaka na volume oyo soki oyo mpo ndenge otandeli biso yango mikolo ekomi ntina 4e volume kutu posa ya 4e volume esili te nayebi te soki makanisi nini yali 5e 6e ekobima mokoni. bon en tout cas ndenge naye awa nazali na visite de travail naye mpona kozwa mpe baimage awa mpona komema kuna na poto kuna mpe na poto tozali kotravaille na bapapier ebele bazokoyede biso kuna mpe toza na baimage déjà tozali korassure bino volume 5 ekobima volume 6 ekozala ti pai nzambe akosunga biso tosala tokosala surtout ke tozali koassure bato tozali biso moko te tozali soutenu par le blanc bamindele bandimi basimba biso bamindele bandimi balobi mpona likambo oyo tokotelemisa yango bozomona baimage na bason oyo tozali kotravaille côté technique atuka kimbangisa moko azali te côté technique na nsima bango nyonso bazali mindele oyo baza même pas na connaissance église kimbangisi mais mpona bango balobi ke nous allons travailler ke mpona leader na bino wana bango baza kobenga papa simokanga leader moni so ntango bango bazobenga ye leader balobi ke tokosunga bino bango wana bazotravaille na biso ensemble c'est vrai début ya mosala eza difficile ndenge tolobi na bato te bazolanda biso otya biso na mabondeli parce que komekama ezali ebele biso moko mpe tozali kobondela mais na makasi ya tata nzambe tokokoma kaka bisika oyo bandimi sentiment na bango to bandimi mpona kolendisa kondima na bango biso tokopesa bango yango à travers émission. Papa César namoni lelo olati lokola professeur d'université olati chiquement il faut na féliciter yo contrairement ya ndenge tozomona ntango ozosala baprésentation na volume ndenge olati bozomona nini. Bon ezali kaka tenue correct. Voilà. Tout à fait, il faut être correctement habillé et puis na ratelki c'est l'excellence hein? Il faut qu'on la moi bien parce que toujours fait sa goût ye moko mokonzi abula alobaki epesa goût yango na omona tozosala biloko nyonso mpo ezala kitoko. Bon nabandi tokotenir batelespectateur na biso mingi na posa te parce que toyambi yo koyamba sikoyo oza na mobembo molai nabandi tokotambola tokende otala mokonzi abula mikolo oyo tozoleka parce que oye na bamwa makambo mosusu oyo olingi ozwa babénédiction epa mokonzi abule nayebi te posa na yo mpenza ezalaka nini olinga kolia biloko nini. Plat préféré na ngai ezali mpumba. Ah bon? Même kuna place oliaka mpumba wana vraiment na kolia ngo ata une semaine. Ah bon? yango na yango forme ezali bo eloko nini osepelaka nango te. Bon en tout cas eloko nasepela nango te mingi eza misusu nalingaka mingi makasa. Ah bon?
Donc, on a végétarien, comme on les appelle d'habitude, Moutagolia, Bamakasami. Voilà, ça parce que nous avons Tout à fait, tout à fait. Alors, et là, on y a s'appelle Ranangote, Moto Sala Yote, Boyo pour Sala Moninate. en tout cas, là, on a fait la montée, les alliés habits, et puis photos, respect réciproque. Il y a moins de gens qui ont dit. Ce qui est les alliés réciproques, c'est la montée. Wana ndebo moto penza ezali soki oza kotosa moninga te oza moto te soki yo mosala no kaka kofingaka obe boye yo esika na yo eza epa bato bafandi te place oyo ezali na jardin oyo babengaka oyo soki botanique ou zoologique. Bon nabandi papa César yo wana ofandi okanisi ratelki okanisi église okanisi kimbangisme projet na yo ya avenir perspective na yo ya avenir pour na ratelki pour l'église na lingomba mobimba eza nini en tant que moto. En tout cas posa na ngai ezali vraiment na baprojet ya baninga oyo baza kosoutenir biso na Europe ezali po tokomisa ratelki efficace. Il faut ratelki azala na baréseau partout na monde. Lelo nakoki kopesa exemple média oyo tosali ya émission ya bazoba ezali média moko kaka oyo ezali ke lelo nakoki kopesa exemple ke papa Simo Kimbangu Kiangani akoki kolancer message na média wana eyokani na journée moko na mokili mobimba parce que presque na bapays nyonso baza kolanda yango mais avant tozali na média wana te. Donc internet pratiquement tout na internet tozali na ba-email tozali et puis na ba-DVD tozali. Je crois que presque na monde mobimba bazolanda émission bazoba nakoki kopesa exemple ngai moko nazali surpris ke église Kimbangisi ezali na Namibie. En Namibie, kuna côté Afrique du Sud. Mais oui, il y a un pasteur à Portugal, à Benga, le non, on a vu courrier à Namibie, Batinenga Bazola Nemusha Bazoba, et puis Balimba Kota contact Nankamba, Balobaka anglais. Ah bon? Moni, ça a surpris, l'église qui manie ses amis à Madagascar. En marche. En marche. Mais Bazali toujours en contact dans l'émission Emisha Bazoba. Nicolas Koya, vraiment beaucoup de monde a réseau Nyon Soya, émission Nabiso, n'a pas pays Oyo, peut-être, Otoye Bakite qui Batimani, c'est Bazali Kuna, peut-être Bazali isolé, mais Otoye Bakite, Bazali Nabiso, tout le monde a à travers l'émission. Na Zangina Maloba Koloba, na moni sincèrement que l'église Kimbangiste ezali en marche. Bandeko, ce qui te sala qui moi émission ezali pour na ko lakisa bino ndenge nini lingomba ezali ko tambola na ba mikili misusu pe na makambo tozali ko sala a sur place ezali esengo mingi poto yamba bandeko na biso o bazala makanisi ya ko partager na biso pona ko lakisa bonene ya église Kimbangiste sinon ya kimbangisme na ibite papa César poto sukisa émission na biso soko zali na liloba ya suka pona ko yebisa ba téléspectateurs na bandeko na biso oyo baza bakimbangiste te mais oyo balandaka bémission na biso ya Europe TV c'est ça Europe TV en collaboration avec Ratelki eloko nini okoyebisa bango. En tout cas eloko na koyebisa bango kaka balemba te basoutenir biso na mabondeli basoutenir biso aussi na bamakambo nyonso tokozala nango na difficulté po epermettre biso vraiment na émission tokende mosika tokende molai eza mpona biso te mais ezali mpona lingomba mpe mpona papa Simo Kimbangu surtout na bandeko oyo bazali na Europe oyo bazali awa siko na Kisasa napesi bango mbote nayebi ke mingi bazolanda ngai parce que bayebaki ke na koleka na émission pai bazali napesi bango mbote nayebisi bango mpe nalingaka bango mingi epuis baoyo batikali kuna na Europe baoyo bazosoutenir biso na bamboka nyonso tout France, Belgique, Hollande, Allemagne, Angleterre, Portugal, Espagne, États-Unis, Canada, bango nyonso balemba te bakontinue mpona bien ya lingomba oke biso ata tokokontinue tina sika te ntango biso bandeko biso bakoki koremplace biso mais tozala na plateforme moko oyo tokoki kozala na réseau direct na bandeko na biso bazali awa na Kisasa mais c'est vrai eloko nayi kopromettre kaka bino tokodecevoir bino te. Merci. Voilà, chers amis, chers téléspectateurs, c'est par ici que nous mettons un point final à cette émission. Cette émission intitulée Kimbangisme en marche, émission réalisée, conçue par la Ratelki et présentée par votre serviteur. Nous avions donc eu l'occasion de recevoir à travers cette émission notre frère Nguinamaou Sekula César. Nous vous l'avions dit que c'était un Djilois, c'est-à-dire celui qui réside en Djili, mais pour l'instant,
il habite en Europe, il est tantôt en France, tantôt en Belgique, tantôt en Allemagne, toujours à la quête des informations pour donner, livrer les vraies informations relatives à l'église kimbanguiste. Bandeko, bouti kolanda biso, touti kopesa bino maye masengela ki pona bino lelo, na solo ezali ba grille ya sika obokomi kolanda na kati ya ratelki to prometaki bino que to servir bino sur un plateau d'or cette fois-ci bokozwa ba élément de to bandi ba émission na biso ya sika to kozela opesa biso ba rapport d'écoute na bino ya suivi na bino po ete tomeka kobongisa lisusu l'émission pour te servir bino comme d'habitude. Je te remercie Papa Guinama, je te remercie Papa César, Oazana Bisso, Azosalela pour la ratelki et belé. Nanini ko yebisa biloko ebele te po eza secret ya ndako, mais ndenge bomoni lelo osali mwa na émission oyo etelemi na mwa eloko etelemi na kekele oyo tolati na biloko mosusu eza kosala eza ndenge na bandi nzambe akopesa ye ebele po ete bonela biso kitoko. Papa César, encore une fois, pour ne pas donner mon audio. Merci. À la technique, c'était notre frère Likwa Eugène, na Wilson, la caméra Dadi, na Papa Kiala, Bangondi Sobazakiwana, réalisé, co-réalisation, directeur technique Kiala Dani, directeur radio Papa Malala, Didi TV et directeur full Oazakwassime intérim. Il y a programme Papa Mambu Mamouane Alexandre, Abosani, Motola Bisso, Adekora Bisso, Papa Efo, je crois. Moussou Adnana Tanga Komona, Papa, je vous remercie. Papa César.